Congo, totalaka Congo na Congo. Made in Congo. Congo na Congo. Si tu as danger. Oya gobo ya Congo na Congo. Ako mela te ya golongwa. Shongola e Congo. Coucou, c'est Nathalie Makoma, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu, en profitez. Boya, parce que promotion, awa, et ils ne copé la moto. CPLA TV, wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Oui, bazonga na kati na bango, bayo kana fura. Donc même na bango te ke on a pesa tete. Baza moi na maman na moi na papa. Ya ya. Omoni de zawana. Ngai pona nga siko yonde na lande bina lisolo ngo bien. Na o condamné ba to liboso ba parents. Parce que tant moi fi na biso wana a koma ina problème wana. A raison pas ma parente. A soli na ba parents maman ta na banga na ke le libala na nga na zo bota te elo mo zo sala mizade. A proposé maman. A dit maman talanga na lingi pour li bana ngai beba te funa zo leki na ngaya. C'est comme maman pe ba parents ngo pe. Pour na nini bonzima ki. Pourtant bozo ndima. Pour na ba parents ba yeba ki histoire te. Et zala ki histoire ne si ngana yo toza grande sœur na petite sœur yo e ko proposer ngai ngana za d'accord mais famille mon côté ba yebi. Oui. C'est comme famille mon côté yebi. Tant ou siko yo. La fille a joué qui zemi. Famille pe mona ki nango zemi. Wana te yeba ki te gratuit zemi. Atina ki na poto. Atina ki na poto. Eza grave, hein. Eza grave po. Omoni, tope si yo raison, maman. Tout comme te gope so raison, tout comme te gope so raison te. Tobo ite, famille e yeba ki te. Atina ki na poto. Me ba yo kana ki basa ki deja kontra. Loko basa ki kontra. Ba wela nani soute basa ba na tata moro maman moro. Ba nana pe basa makila famille. Basa kana kacha famille, ba solo la. Eza di kamoro solo la, ba solo li. Ke to sala ka bo, po ma be zala te. Ye azo nga ka pa, nzambe kande na oye bisa ye. Ase nga pardon, nzamba zan nzamba mawa. A oli misa ni. En tout cas, merci pour la parole, pour la contribution dans les que grande sœur Anaza Zoba Kizengi. Normalement, ko sala bongo te mais tellement sala ngo. Bonga na ebitene na ko bengela e. Et ça mon bavanda ki ba yo kanaki. Yo aussi li bala no cede ngo pa mutu. Et comme ya leki malgré ça ki leki no propre bo sakana ye aussi li bala no cede. Tika la bongo. Yo cede li bala na yo kabi ngo sili bosana akende abota asa nyo sakura ko sala. Et ça aussi li bala na yo te poso kabi li bala. O komi ko landela o landela suni na. Non, libala ba kabate, alors libala ko, ba meka loko amunga to ki o meki, oye ba soki mungo ezute, mungo ezute, oso kabi libala, osu mbetu noa libala o pesi deja, le ki noa la lawana, oya ko lela toko libala obo tate fote anan. Perdre na yo? Mais si kon probleme za nini ya ya? Probleme za? Mwen eskize nan, en tout cas li kambo, eza kata o trouve solisyon, po nan dekonabiso, aza vouman na posa solisyon, soutou la grande, e dekonabiso ya mwa sipe, ba omi bale baza na posa solisyon. Si yo lo bike, akabi mbeto libala, na ake ne ko bota libanda, hein? Na abota na abota ka na leki na yo. Oponini. Omoni pona nga. Mala mabota ta libanda. Ata mobala nga nda kwa bala ki achaki alliance na musapi. Nga ata bota ta na mutu muso ata zati na te libanda. Ke azo libala se de pa leki. Siko ta lelo e komeli. Ozo mo pesa nga na so ba ke a rezona ki te place wana. Pona nga tika ko loba, atika ko lela lela. Asa perdre a perdre libela e sili. Histoire e sili pona e. Merci la patronne pour la parole. Et l'autre, tozo bosa na peke tozo bana o babota miwana bana babota ki wana bazana problème parce que ce qui va apprendre que ba jeone salama qui entre papa entre ba maman na ye na maman le ki na ye en tout cas c'est grave la grande ye asala ki en wito condamné ye mais quelque part ye asala ki ngo na pas mingi amoni ke mobali akende ailleurs. A trouvé que oh ça pembe ni naie a koki ko aide ye. Oui. Et ça bêtise te. Et ça qui attente entre bango mibale. Yena ndeko na ye. Ba yokani. Siko loka ba yokani ba kokene na ngope tin na suka. Parce que ça là qui accord na bango mibale. Mais oui, et ça li comme a solo li na leki na ye. A sengeli akabili bala pande ko na ete. Akabite.
Akabite. Et là, il y a un peu de comprendre bien. Il y a un peu de mobile, il y a la petite a un peu la petite a un peu la grande a un n'est pas la petite, c'est ça, non? Mais question dans le lobby que yaya zosé les que zosé nga besoin que c'est là et bananaï, c'est ça le problème. Le problème est ça pas la petite sœur. Problème naïe est ali que à ça la carré court et pas nzambe longa na koloba parce que pardon la solution est ali carré pas nzambe parce que yémo nzambe kuta zolo babi, c'est lui qui avoue ses transgressions obtient la miséricorde de Dieu parce que tant basala qui on a bon moto na bango y a ça qui ont été pour annuire ndekonaye à ça qui ont pour aider ndekonaye à garder libala naye mais baye bakite ke ba osuka wana. Moi je ne condamne pas la grande parce que aluga qui aide passing aide pas ndekonaye bon pour nga azung sabana anati et voilà na mbike histoire ezo sala plaisir na Nathalie Menga na kati babi mikolo aza na kati akini na flat ya Major Bisadidi azo vandana zo yokabiso nde tozolo ba mingi pona bandeko na biso basi balobi atali bala ozo botate bana mutapesaka eza bana nzambe nde mutapesaka bana pardon nzambe nde mutasala kanyonso okoko beta 20 ans de mariage tozonga ka na bible ponga na tanga na bible nous dit mutu nyonso asenga ka panza menza mapesa ke ba posa motema na ye même biso mo batunde to sabo sona leleli nzambe na tongo na poko mo na zui soki mutamukilo sengeli papesi yo siko beti 10 ans de mariage boto lo ba Sara asala ka combien siko lelo opesi bana le ki boto li obana e beti problème na kata foyer ozo luka solution mama na nga neji problème ezali la petite aza na posa ya bana na ye et la grande alobi bo pesa nga solution na sala nini na boma na skota nganga na sala bo po bana na batika la kaka yangai moko c'est ça le problème koto ana la patronne na ko répondre moi mke zo bandeza yaya mayele te parce que yaya a tenir compte et à venir même ya banana ya lobby parce que akokote sa rando moko même ceux qui grande sœur nzamba sali ngolo aboti problème e kozala kaka ozo mona asaki mabe makasi po e koti makambe bebe mais nga soki na meko loba na ye mke na ko loba boye na koloba na petite sœur ou na grande sœur na koloba na grande sœur azongi sabana. Oui, azongi sabana. Pourquoi azongi sabana? Ah, non, grande sœur a mema ki zemite. Grande sœur a mema ki diamant. Contrat siko yo makila ya mutu zara makila mutu diamant. Bazama makila mutu ya mema zemite. Mutu memi zemi petite sœur. Ce que zara likambo ce qui récompense ce qui est long ni ne sa malakati wana. Maman, na lobi ngam na memise bana so ki toke osala ADN kuna ba baba na bazaye nani. Ya grande sœur to yanga. OK, ça va. Na lobi bo ko na ngaya, na nyo so eleki. So nga re grande sœur. Ndenga ozali grande sœur zo landanga esko ozaya. O moni bozo akimia, bo mano ka leki nao. O bo mi no ye, poti ka no na bana, po lo kwa so nyango, ezaka na ngote, oso bungisa ngo na makanti na yo. Po ezonga lisute. Bon maïe. Ndimaka mimano li sumu pona mba moko eh. Otika no na bana. Elo nga ko sungo ka yango. Poso otsala ngote. E koma ka kita. Leka bando menage. OK. Bandeko. Na ibite na seki nan. Bo condamné petite sœur. Bo condamné grande sœur. Est-ce que bozo réfléchir? Herba sala ki contre na bango mibale. Ba benga Yesu te. Ba benga pe intervention nzambi te. C'est-à-dire oyo yibi na butu ba ofute longo na butu. Lokolo yiba ki na mo, il faut yapa ki na ona ninga mabe. Ngai na otela leki ona poison. Mais oui, manage. Ba bakabolaka. Boli misanga eh, bona terme ona oloba. Ba kabolaka. Li pa bonbon biscuit ba kabola peña mbalte. Atana peso to sama kilamo ba kabola ngote. Oh. Zela zo bazala na mbetu. Maye la tele mara devant. Olandi eh. Manage. Mabe koti, zabolo akoti, ngana obo maleki na nga, ona tikala na bana, ona po bana na bare nga. Nga muna ebise mubali na nga akushe na ye.
Oh! Oh! Ah oui? Zenaïb, c'est non bien. Et banana ba yeba outi na ma linga les oyaka bo limsa nga bandi kwa poto ma kidyo ebi ma ki eza ya mubali nanga ma kidyo ane pese la ki nga dot e pese la ki le ki nga dot te don le ki nga nga boti banana ba zaya nga er na moni okomi temwen jena na obo mayo na tika na ba nga trase zalate c'est tout. En tout cas, moi je suis contre ça. Grande sœur place aux alliés qu'au Bomalé qui n'a ôté. Comme mes cas, ça les locaux wanaté. Le roi a beau yokana qui ont binomi balé. Et hier, nous nous connais Andimi. En tout cas, si quand la banane qu'on peut faire balade. Mais nga na kamwe yo ke kolobani ya ya tsela leki poison nga na moni ya linga leki te azay na posa ke leki abot do aluka nga ko boma se kaza jalouse leki na ye aluka nga ko boma leki na mona rate ah non ah non waneza ba je mabe maté ko mata na mbetu ya ya na ye lokola sa ndima ki deja ko mata na mbetu ya ya na ye c'est que andima ki nyonso alors lokola ndima ki nyonso andima ben inconvénient nyonso ko ya na sima parce que azana eh yoka o moni ngande na chez nous biso to ba luba et pas biso et sala maté ozo ezep do et sala maté et ko ko sala maté ata na ndoto et sala maté si ko et sala mi yo le ki po ndimi na lobi ya ya na ndimi na aide yo mon ndima ko aide nga mais lokola ndima ko aide nga la femme du patron yo ndimi ko yo ka malembe ya ya fura malembe yo ndimi ko aide nga yo ka ni et ça ko contrat to sali po to za kite biso do lo ba si ka lo ba signer contrat la ma to za la ite peut-être après ça qui est pe mbongo a ça bi longola soni nanga ya na yo ndima o matana mbetu nanga obota le ki andimi ba sali contrat na bango et ça contrat mais oui si ko tang ba sali contrat nyo so ya kana sima contrat po so ndima ki tang o so bi déjà oui justice et ça déjà accepté pardon yo ndimi tang o ndimi si ko o ke kuno zo bota te zongai pa nzambe lo ba nzambe yo kelanga ma po lo kona sala ki na ko ko sa te na ko ko longola bilamba na nga devant mobali ya ya na nga te lo ko na longoli bilamba na nga devant i mobali ya na nga ça déjà inceste pourra au moni nga na motema nga diama bolingo tala bolingo ba bia ez arrebele mes avant moko boye bango bolingo zambele sa ba moko fura pardon na mobali yango pe mobali yo penzo bimaradana yaya obimaradana yaya ba proposer ko kuma mana leki na yo pe mobali yango ndimi pona ngole babo mande mobali yango mtache trouble na famille mais yoka te mobali yoka to sala kite biso to sala kite biso to za ko intervenir peut-être tant on ba signer ki contrat na bango moi si azonga ke pa mobali a convaincre mobali po mobali andima ko bimana nde ko na ye tant moi si déjà mobali le quoi ça bolingo na moi si na pas si wana ba solo lit mobala ndimi et ça faut mobali te parce que mobala moni yo bosi bo solo li tant bino bo solo li bo yo kani mobala sai ni na ndimi yo mata siko biso nde basi to za bambua biso basi un homme responsable au sani un homme responsable au sani a roboya ye le kola a boya kiti ya moi pas famille monsieur ko sa boyana le kiko ba fadi ba bi to tante mo bananga tout monde a peu ba histoire monsieur te to me gana ko tante mo bananga te ba so mo balango abima ka so ta sa mobulu to so ba ma ba famille te to bi yana le kiko ba ko fanda ba yokani to me gana ko sa mo bananga che o tota mo balango so ki akwa ya kana ba simsusu yo mo balo ko ko ina ndet na likamba bongo ye bisanga na minute famille su trouble entre yana le kiko ko ka bonne koti Yaya, tozolo bapo, pardon, excusez nga. Tozolo bapo e komeli bisote. Eza e komeli bandeko na biso ya basi. Poso eza ki e komeli nga leti ngai, so e komeli nga diama. Na ndenge na nga ya romone la. Emso nga eza abote, na nga senga mape konseye papa tute. Na nga tretango nga moka, nene na bandela ki ango. Kwa na nga kasele senga wapati ango deja. Nga boma le ki na nga, parce que ize la, le ki na nga tante yoka nene, pourquoi boya kite? Tant que vous avez quitté un zimi, vous avez déjà quitté un zimi. Si vous avez déjà quitté un zimi, vous avez déjà quitté un zimi. Si vous avez déjà quitté un zimi, vous avez déjà quitté un zimi. Merci la patronne. Je suis là. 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 Simple étiquette. Mobali ba mekisake lo kote. Yo mekisake meka bongo tika. Non, mobali a joué jeune et joué le ballon. A meki o e koti, a meki o e koti. En plus de ça, ti bozo konde, nesi ba matisa mbetwa. Nani a matisa mobali mbetwa?
Ah, les qui sont zaki d'accord, t'as n'ira sous cana kiti. Le quoi la ndima qui mbetu. Ah, t'as effacé les tableaux. Merci. Merci. Au moins, mobile a un problème t. Écoute, mobile pour n'anga mona qui en ouvre cop. Parce que les hommes aiment, ils aiment bien pisser partout. Avec leur pénis, pisse, place à mon à pisser comme un chien. Et ça, ils ont d'abord vrai copain pour naï. Et en plus, ils ont qui attente entre Bango et Misato. Moi, je ne condamne pas la grande sœur dans le bac au début, que je ne la condamne pas. Parce qu'il n'y a rien pour rien. Tant que vous avez dit que vous avez dit, la petite Antima qui en échange de quelque chose. Parce que tant que vous avez quelque chose, là, elle est là comme vous avez allez, si vous avez dit, la grande cause, c'est la Yébana Wana T. Parce que vous avez dit, déjà d'accord, on peut ça qui est, il n'y a pas de péché. Vous avez dit, vous avez dit, merci. Mobali nde aza mobali kobetox aza mabe oui aza pe sérieux te parce que no monde nde tozala awa te mobali pasala mayele mobali pasala mayele mobali mususa koza boyele problème boye tozana ba famille fura tozana diamant tozana ba famille mwa bo potana bino na bino bo potana mobali era ya senini a pe sikimia nzamba pe sa pe mibali mayele po ba songa libota moni mobali tangu aya ya mais ce qui est moi c'est dans mon thème. Non, Jida. Ce qui est na c'est dans mon thème. Ce qui est moi c'est dans mon thème. Il y a un peu de la lobby. Attends l'inconvénient à l'élo. Oui. Ah oui, Jaman. Aya, Zela, Yaya. Malembe, toi qui es non, Malembe, Yaya. Au moins, il y a un peu de Sabino. Au moins, il y a un peu de mon ami. Il y a un sera monnier car on connaît bien. Ce qui est le loco, on est à 4 ans, on est à Zela. T'as pas été, donc quitté. Ce qui sentiment on a écouté à 4 ans, on est côté lié. Alors, bon, ça n'est que moi, on a outil à mon chopon. Alors, ça, là, moi, le quoi, parce que Yoka, le quoi, parce que ça qui passe. Il y a même besoin d'un peu qu'on a vieille petite soeur. Il y a moi, sinon, tant à moni, bah, parce que c'est un lobby. Tant à moni, bah, parce que c'est pas ça. Bah, ça, bah, ta famille. Il y a moi, ça, il y a ça, zoba, bien sûr. Nous sommes venus pour nous dire que nous sommes venus parce que nous sommes venus pour nous dire que nous sommes venus pour nous dire que nous sommes venus pour nous dire 10 ans, il y a 10 ans, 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 Il y a un mec qui est mon moyen, musicien. Si on peut se combiner salamment vocal. Attendez, vous avez dit que j'ai un bon amour. Vous avez dit que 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 Ok, na bana ndako ozali, place yozali. Tant que yoko mba bana wana, na libala no wana, ne basa bana mbali wana. Te umwa to se lote, te basa bana mbali wana te. Basa bana mbali wana te. Na yo yaya, te. Na region de biloko te polobike, yaya abo maleki. Yaya soki abo mileki. Bana basa ya nani? Ya mbali. Na yaya. Na leki mwana mtu azate mwana zande ya mobali boti konyuka bonyuka mani o wabo mawasani mwana zande ya mobali et voilà wana bozomo na toso continuer en tout cas eza matata mingi eba na poto bozomo na eza passe hein eza passe ba mixa mtu mungwa soko lambine si mfumbo bitana mixo mwa mfumbwa na mixo mwa matembele na mixo pondu me mobali ba mixara mtu te hein mtu mtazana bilengi na Et grand merci à toi, Djibil Fouma Vata, papa na Kenza na Kata Londres, na Kata Suisse, pardon. Babi yo mozo mo na makamba ngovu, mais a passi. Nesinga lo vita, na koki na nga jamais komi eksamba, na nga pa moutou. Ata na zo bota te. Lo kwa na ebike Bible, lo bela nga ke e komba, sa te na ebike na ko bota. Mais wane komi deja problème ya fami, problème o grave, le lo nde ko mwasi, a zo le la. Un grand merci à toi, Dungu, Demon, le Claude, babi, cameraman, ya kano, ya bien. Babi soza an posa, no bengi li me wala lo vita.
vite caméra mère ya boga wa zo bilili ya solo bozo mona za liboso na nga malheureusement bo mon était mère so za na posa na ka obengi le vite bijou wana posa Claude gozo embala moko pourquoi pas à toi noko land l'homme que les paris on demande hein babi yonde paris bazo senga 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 noko land babi hein yo moye bikaka so lingo mona e okutani na major bisadi zolo zolo babi yende mtasala ke ba le vite bijou ba ye bana a to za na kati ya flati ya major bisadi si wana tozo continue toujours si j'ai na biso andura bandeko et ça passe vraiment yango bozo mona lelo na kati banda ko ba passe ezo continue Charlie ki moi que les grands défenseurs international babi triple brassard babi yonde un motema RDC sokaza na kati terrain yo mutu leka mais ba ba le ko koma pa gardien té hein babi motema RDC Charlie ki moi qui pourquoi pas à toi babi Beni Kasongo babi mikolo to bengo meilleur buteur kalatoza na kati Leopard hein ba ko bizo toi pourquoi pas à toi merveille bope boka dina kasa standard de Liège hein bo excusez nga kombwana na yebi ngopenza te na pesi mbote na bino nyonso wana to so continuer émission na biso po na sije na biso vraiment de ko moi si alobi abo maleki na ye po atikala na bana secret e yebana te. Oui, mon ici. Excusez nga to so koma déjà na shit ya émission na biso to ba o eza solution po azola na biso place azali azana po sa solution na bino. Ah oui, nga si j'ai oyo la patrona eza monene penza makasi eza lokole balé. Ah so koti na kati obunga makasi. Mais oyo déjà eza consommé et sala mi déjà to consommango balobi mai sosie sopagne bazani. Batika akasi sopagne. Non lo bana grande sœur, la grande n'a pas le choix. Zongi cela moine bana et pas mkolo na bango. Lo quoi déjà yo ne bandé lo bana no kobota te. Même si on s'en Paris na banana ke banana yo lobika babara mwana mutu so mese libele na tonga otuna wapi mama ne bien que boza de la même famille mais yo ndo mutu memae bangote era oyo sala ke bosa na kike lobby e uzungilo na makamba bu yango yo donc lobby yango yo bana bakomu kotuna mkono parce que ako zana bango ko zana bango lobby o wana kuna ko bela makasi et sing ba donc c'est makila to esengi basa bo teyo ma bilo mo nzamba sala ka bongo po e permettre bana ba e ba solu ba e ba vérité ke o yaza ka mama te ozo mo te ke eza mabe makasi e sale ka soni lokwa sonya onono e bimia makasi ba ba e ba te soki pe bana ba mikela patron na ebite soki ba koli na ebite mais bana ba komi deja o ali boso a sa présenter examen d'état ya mi balé azana 12 ans c'est ke ba koli ngapona nga na kosenga ye avant di sa bana wana ba koli deja a solana bango eza ba réalité vie eza mokilo toza eza ya makambo comme ça wana zale kinai abo male kinai te ako sumu kanai pamba eza lokwa histoire ya bel na kayen lelo tala résultat kayen akoma ka mupepe kobe bisela ka biso ba bilamba zo totangi na sia kobe bisela ba blona biso po ani na mutama be donc lobby na ekome la raete ke mabe lokwa kayen tant mieux nzamba lola ayebaka tant mususu ato ya ko sala ya ko solisa le kinai ya ko vandi sabana le kinaye ko yisa bango ke yem tabota bango te e ko ko zape deliverance pona ya sanini azwa bana en plus ba ke n'est pas ba pasteur ba vandi sa sou fami ba meka ko koloba na bango makambo o bango ba salaki tant ba ko zwa ba pardon yon so wana je vous assure au nom de Dieu boko mona kaka moi a moi sona ako bota na ye donc abomande ko na ete baza bandeko batika la bandeko na opesa bambote na nga na ba enyon so tu balinganga ba sepela ananga o batala kanga na pesi bino nyonso mbote makasi titi ndolo na pesi yo mbote numéro na nga téléphone eza 00243 089 62 64 979. Merci. Ouais, merci la patronne pour la parole. Tant au lobaka, tout ça ramakamwa des fois, tout beau sanarake, il y a un Dieu au hasard solution na nyonso. Bozo ki problème wana bino moko boluki bozo trouver solution dans le lengue na bino ta place est mimi bino pour ce peut obito zungisa la grande zungisa bana wana pa petite sœur na ye siko bon mobali ya petite sœur pour bon mi ba ba botate siko yo senga pe mobali pe ake ko bota libanda pour ye pa bota pe na part na ye donc et ça compliqué pour moi je demanderai à ce que la grande bukaka mabolongo na yo belela nzambi wana tuna ye
mon Dieu, qu'est-ce que tu veux que je fasse? Nzambe na aroyé bisayo osala nini. O ya aroyé bisayo osala ndé ya ngoyo osala esa solution pour nayo. Na pesimbo telanga na ba nyoso bazolanda nga. Na pesimbo telanga na RV Kuku. Na pesimbo telanga na Yemoko le boss, le big boss major di Sadis. Yango wana. Lusadili. Donc merci. Numéro nanga téléphone est à 00243 89 53 64 038. C'est benganga poser la question non répondre. Ok, merci la patronne pour na pour conclure émission. De ma part na pour conclure boy. Ngai na mitié na place à la grande. Na obomale ki nanga. Pe na obomé na silencier à poison thé. Bas silencier c'est belé obomé la abatu. Pour accomplir témoin gênant, pour un des secrets autour de ça qui bissomi balé, il faut qu'on élimine. Ça ne sert à rien qu'aux zones célébana. Pour ces zones célébana, pour qu'aux alaka castéri loin au bandoulé là chaque jour. Donc il faut qu'on longolaye un circuit. Je vous dis vrai, ce que zanga et comme les lingans on sale en haut. Donc bah oh bah tika les soba romeka roule caneta pour un akenga na grande sœur na bango, bah ya romeka na mbetu nanga na longola bango. La pessi merci nangai na le boss Yemei major Bisadi di foyende ayambi biso nesika oso ki yete tonto za na balabala. La pessi susu merci na famille nanga mobimba famille Koli na Paris na France partout otozaka na griffe ya Koli na pie binombote na pessi bana poto nyoso mbote na ba o bazana kati ya flat na ba o bazana balcon na flat na pie binombote yebeli. Contribution angai za ngai kande na lobaki na garder toujours position angai na boma nangai na boma ye azala li soute po na koma moni lokwa calme ya vie nangai po siko secret ezala ka ya robatama nga na boma nangai comme ça sona bomi nga na tikali nga po eza contrat to ça ki lokwa nga yo tsanga soni eh nga na ndi maso matin yo lobaki nga na landa ki yote mutu na mutu opesa ndi ya vie na ye kwa leza vie nga diamant kalanga ndi na opesa donc nga diamant ko na boma nangai yo na boma yo en tout cas l'équipe eh Luka nzela na yo e pa nzambe ayo ke lo mawa tika ya na opasa la popoza bien poso ko tika olanda nga na bomana nga yo na pesi mbote na bana poto nyoso na Natali Menga Paris n'est pas loin na pesi mbote na Leticia Lobea Paris n'est pas loin za aba bon séjour ebele na kin na pesi mbote na vie na nga José Alofu double brassard na Paris mbote na famille Menga mobimba Grégory Menga Dina Menga Niki Menga na Brai na bato nyoso balinganga na balinganga te ba gros bisou numéro nangé ça plus 243 81 54 18 447 plus 243 81 18 plus 243 81 54 18 447 salinga bino ming benga na numéro nanga conseil aux anango ya opesa ngo pesi nga soposa na mituna diamants ana pour répondre qui toque. Merci bana poto nga contribution nanga esa kaka esa likambo grande sœur na le kiné ba yokana ki le kwa ba yokana ki ngo déjà mai se sopani mai le ko sopani ba lokota ngo li souté bo yokana boza en famille bana place baza basaka bana ata yoke li bala soki wa potata mbo kanini oyeba ka ke bana bazali o azo batira bango za mutali banda te asaka nde kono ya famille donc zala no les zala na kimia po bana baza en vie soki ba kufa ka nde problème le kwa baza en vie kende li bala na yo soko zali bala no soko kende zala na kimia bana no bazali butu moyi o lu ko benga bana téléphone baza bonne santé baza bipo mwana mama na mo mtazo boko la bango contribution na nganga lo baka yangwana na pesi mbote bele na bana potonyo so ba biswe bele biska bozali na bosente na bosente Franky Kaninda na Bruxelles ba mbote bele biska bozali na bosente frère mon cœur bisiko zali na poto kuna ba mbote na we bele numéro na nga téléphone ezali plus 243 090 79 150 81 wana boza blessing yemoko merci na lingi bino mingi na contribution nga zaboyi Kobo ma te posa sa sainte, wape soda te, po boma, po na moutou. Yaya, bati ndo to tchale ki nongo sale loko te, bo we la pe nini. Po so totali pena logik, ba na wana, baza ni ya yaya, ni ya leki, baza ba na ya mobali. Inti la boma ba dekona yo, soko seda ki embe tu, ezata ke po boma e.
atale kino azui bana atayo garder bana bazaka na mobali moko bobo mala te po boza fami bobo mala te po na bana mutapesa ka bana nzambi boso loka nzamba bika zo bana wana abo mabango nenge bino bozo luka bowela bango omo ateki bosali pect hein botika bobonde la nzambe tango to bandaka likambo pe to benga nzambe te soki eyinze komi o nzambe yaka nzambe yaka na yebaka te nzambe aza policier aza roulage aza mutuka ambulance na yebaka ngo te bayaya lokwa to tiaki nzambe na kati te ne bandeli na suka pe to tia nzambe te konsei ngana opesa bino botika bana bazala kimia yaya kopesa bana te batela bana leki comprendre yana yo atozui bana lokina libana okuna bana na bazaya papa wana te bana na ndi landa ku ya papa na bango botika komitungisa meba na photo kongana na bakisaka yango wana ena pesi staff lazima bina luanda mbote ya landri mabila mazolo mobala mbinga solo hein mama Valérie Mabilamba na pesi bino mbote batu nyonso balandi fura n'émission otoza na cadre moi ki toko ya major bisadidi boko makelele ti awasira ni ba chambre moi ki toko taka ni makelele pesa pote ami mambe tout moi bien soboye bo sepela nango rien a pesi mbote makasi numéro nangeza plus 243 090 69 22 99. Et voilà wana vraiment to komi na suka émission na biso vraiment po na nga na koloba ke nyos totika na maboko nzambe ezala grande ezala petite totika nyos na maboko nzambe la grande alinga ki a batela nanu dibala na ye a batela nanu oya ye yango a prefera ki ko linga te ke mobali na bima libanda po to ebike biso basa mabanda ya libanda mingi pardon bazala ka makambo ebele tanga zu mobali aza na mbongo ebele mobali aza na position bien ako lingali susu taye bake abalaka na katandaku yango la grande akenda ki ko proposer petite tier na ye menga pona nga lovita bijou la femme du patron na koloba la grande ezali kamba ko bomate ko landa o bande ko balobite volimbisanga ezali kamba ko bomate ezali kamba ko tsa poisonte ezapeli kambo ya ko pesa mutu ameka mbali na ote po azabilo ko liate mais ezali kambo kaka ya ko tika nyoso maboko nzambe ya ko fuka ma ya ko sambela ya ko senga nzambe peso bana po bible lobike na mboka nzamba lobike e pa na bikomba bakozala te donc il faut ko yeba ke nyo seza na maboku na mabungsela nzambe nzamba pesa ka bana na tana ye a pesa ka libala na tana ye et voilà wana vamba zo mona toza na kati ya flat ya major bisadi dizolozolo ba bible yo kama kelele bana poto yo mtoza pa toza na poso pe ma kimia ya kama kelele za makasa zo sala deuxième niveau dans place moi ya bien ba chambre bien ba chambre minene moko obi bolingaka vraiment bo ya kati nsika o boko sepela troisième niveau vraiment toza sa poto sito si deuxième niveau to mata na troisième niveau donc nyo c'est ça kuna likolo ya mbo yo kaba makele la makasi vraiment et ça la bien djibil fuma fata papa na kenza na suisse solo bio kita kin oeka na bofuma na bosobolo na coin ya birmani donc o mona flat ya bien nyo se zali wana na pesi mbote na mo cameraman hein o azo zoba ba image ya bien ki toko makasi boye Claude Ndungu babi boga ba boga na pesi ba mbote bele pourquoi pas à toi Adam Silzolo babi patron des patrons ou à l'obara bien à cela qui toque pourquoi pas à toi Sandy la fleur hein babi la femme du patron Sandy la fleur n'a pas ce bambo te mingi na bosanité babi Nathalie Mengaza Mikolo na katakin azana flat ya kitoko ou ezana katakin chasa na kasavubu et pa ya major bisadi di wana tokutani à la prochaine émission bye bye. Et voilà, wana bozomo na toza na kati ya flat ya major bisadi di babi noko land l'homme que les paris on demande sur la terre à Paris hein babi moto Paris zo demandé donc so lingo mona ye okute na major bisadi di hein yende mtoko ye bisa au place noko land azali wana ndepe noko ye ba masolo ya kitoko eza na kati wana. Et voilà wana coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu, en profitez. Boya, parce que promotion, ah ouais, et ça l'indé copé la moto. CPLA TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.